Deuxièmement, ezali que na mboka na biso mibeko efo ezali kolo ya ba politique. Deuxièmement, ezali que na mboka na biso mibeko efo ezali kolo ya ba politique. Tango balansaka franc congolais ezalaki 3 francs congolais est égal à 1 dollar. Tala namboka na biso ba taxe nyo surtout ezali fixé en dollars. Mais ko futa salaire ya batu eza toujours na franc congolais. Donc eloko wana ezali eloko ya pasi pona mboka na biso etelema pe ekende liboso. Bayimboka matondi confiance na obozali ko sa na biso na chaîne moko ya bino Epo TV. Merci na bayinyoso bazwi occasion ya kolanda biso lisusu na mona mboka Papi Mbungu oyo azali komi benga moto pamba bino misa ko benga moto pamba. Merci na bino bosali biso confiance tozali toujours ko bunda pona mosala oyo masolo tozali ko bila masolo nyonso ya politique ya onso ezali ko concerner mboka Congo yango ezali ko bunda kaka pona mboka Congo ezwa lumière yango leo tokobeta masolo etali mboka Congo na mwana mboka Papi Mbungu mwana mboka mbote na yo mbote mingi. Merci na bayenyoso bakolanda biso na travers média na yo surtout kimia eumela mabota na bino même moral toujours. Ndeko Papi tozali komona dollar est toujours là et là yango depuis et ezali ko kitate ezozonga simate. Est-ce que tu continuer boy ou après Covid-19 l'état congolais a changé moi stratégie pour que mbongo na biso peso valeur pour mbongo na biso na valeur te vous ko banza boni nakanisi tokotanga nanu mpona nini tokomi na situation oyo ya dépréciation ya mbangu ya franc congolais et puis remède nini oyo tokoki koyebisa na baye bazali kokamba biso mpona ko atténuer impact ya Covid-19 na secteur ya monnaie ya mboka biso. Na kati ya dépréciation oyo tozana ba cause mibale, cause ya liboso ezali endogène na cause ya mibale eza exogène. Cause ya endogène ezali notamment insuffisance ya politique monétaire ya mboka na biso oyo bazali ko travailler na anticipation te. Cause ya mibale ezali oyo euti libanda lokola likambo ya Covid-19 oyo esali que mboka na biso ezala frappé de plein fouet au activité économique nyonso tout ekomaki ko tourner au ralenti. Et donc na ba cause wana remède ezali moko. Remède ezali que bana mboka oyo bazali ko sala politique monétaire ba meka sikoyo ko sala makasi po politique monétaire ya mboka na biso ezali conduit na Banque centrale du Congo ezala eloko ya masolote mais ezala veki po na bana ya mboka soki plan stratégique moko ezalité tokozala boye pe tokokende ti franc congolais ekokoma papier ya pamba na kati ya mboka na biso. Et donc appel tozali ko benga na bayi politique basala makasi pona ko cha politique ya malamu pona ko pesa valeur na mboka na mbongo ya mboka na biso. Et puis deuxièmement ezali pona ko relancer ba activité économique. Sans relance ya activité économique na mboka na biso na kanisi mboka na mbongo na biso et ko continuer ko perdre valeur na yango. Et donc tant que tozali ko lobela ba activité économique ezali oyo mingi ezali lié à l'exportation, c'est-à-dire que biloko oyo Congo etekaka na mboka ba paya pona ko kotisa mbongo na kati na mboka na biso yango ezali biloko ya malamu oyo bakoki ko travailler ba instrument wana mibale pona ko permettre que franc congolais et zwali sous valeur na yango. Mais ekozala moi pas si que valeur ya franc congolais ezonga na sima koleka
parce que à travers le temps franc congolais et subir une dévaluation et belé tant ou balansaka franc congolais ezalaki 3 francs congolais est égal à 1 dollar. Wana na époque à musée Laurent Désiré Kabila. Kasi le lot komona to komina 1 dollar et komi ti kokoma 2000 francs congolais. Donc perte wana ezali assez important, surtout impact nango direct ezali ko se ressentir et pas ba ménage oyo ezalaka cellule ya base pour na développement ya mboka impact ya dévaluation ya franc congolais ezali loko ya pasi tala na mboka na biso ba taxe nyonso to ezali fixé en dollars mais ko futa salaire ya bato eza toujours na franc congolais. Donc eloko wana ezali eloko ya pasi pour na mboka na biso etelema pe ekende liboso. Mwana mboka papi matondo mingi epai na posa ke tozali kobeta lisolo etali mboka Congo, tozali na mboka mosusu ya part Congo, mais bayi mboka Congo bazali komitungisa mwa mingi kotala makambo ekoleka na Congo central. Tozali komona ke mwa nungu entre gouverneur na ministre ya intérieur moi des ordres ezali wana na koto ya ba député bazali ko banza ke mikolo ezali ko ya les 30 ya moi basa la marche. Est-ce que vous allez komona qu'est-ce que vous avez raison ou moi des ordres qui est na kati wana nde? Non, likambu ya Congo central ezali likambu moko te tokoki kochango à l'écart na makambo ebele ezali koleka na mboka. Mboka na etambolaka soki mibeko ezali kotosama. Oyo ka ya Congo central tokoki kozango ka ya province ya oyo ya Lomami to ya nini donc et ça toujours lié même na province ya Maendombe gouverneur otaki ko démissionner et ça toujours lié na eloko moko omoni mutu nde azali au centre et il faut azala au centre ya préoccupation ya bato soki mutu azali négligé ezali likambu moko ezali kozala malamu te. Et donc pour na biso problème ya Congo central ezali il faut ezala considérer lokola jurisprudence ya malamu te mais eloko oyo bakonzi ya mboka il faut batela ngo na misu ya malamu po kimia ko kozonga na province wana bandeko oyo tangi bazali ko bunda ko sala boye bon ezali ndenge na lobaka mingi il faut que congolais aille bako travailler pour que congolais a se retrouver ce qui ezali pona ba intérêt personnel que bazali ko bunda et ko zala na tina te yango to belela batu mutu moko te azali abotama gouverneur to mutu moko te yo il faut longolé na musala ki gouverneur po yo lingi ete nezali eloko mutu oyo azali gouverneur soki akoki ressources ko répondre na besoin ya population te atiki population akei ko sala makambo susu mais yo pe ko bunda mingi te pona ka kolongola gouverneur po yo lingi te ezali na tango ya maponami nde baponaka bato soko okaniso zali mwa makasi mingi o se présenter na maponami bakopona yo donc ekozala toujours pour que démocratie na biso ekende liboso kasi na makambo ezali kolekana ezali ndenge na otaki kobelela liboso epai ya bakonzimboka papa Félix atala nan makambo yango malamu parce que feuilleton judiciaire feuilleton ya bato ko marché feuilleton ya bato boye eza makambo ezali kosala pasi tala ndeko Ronsard utaki ko marché pona ye ba marché pour naie bien qu'azane kaka jeune azo lukane musala naie azui opportunité par concours ya histoire mais bato batu ko marché pour naie est-ce que faut ko tika yango tika la kaka bongo to il faut ko luka moi pédagogie mingi ko expliquer bato ke ye akoki ko sala kaka musala o nyoso ekoki ko salema ekoki ko salema kaka soki bozali ko encadrer yango malamu mibeko ekoki kozala malamu mais bato nde esengeli bapique mibeko ya malamu po Congo etelema ekende libuso. Mwana mboka tozali ko considérer toujours masolo ngai na uti ko beta lisolo ya Rosar mais toyiki lisusu lokola baye ya mbabazonge lisusu lokola moi dialogue moi forum moko be pona ko lakisa lisusu lolengeni ba ko sala lisusu pona ko bimisa ko désigner lisusu moto na tete ya senozo mona teke baye église ba ko tambutu mbutu na mboka.
Bon, bah église eza likambo ya moi passé parce que bah batunyo surtout bakoki kokuta na mabe mais mokonzi ya église pasteur bakuta ke na mabe te soki pasteur akoti na kati ya mabe c'est que alongoli kazaka ne ya bo pasteur yango to kosenga na bango bazala quand même batu oyo bazali ko se dépasser basi ba poser ba acte oyo ezali na portée républicain mutu moko te to batinda ki bango basala qui en âme et conscience et donc lelo lisusu tozo benga bango na conscience na bango pour que ba créer ba frustration té na kati ya ba population ba créer ba problème té na kati ya ba population est-ce que mutu o ba kanisi ba ko désigner wana yenda ko zala mosanto nakanisi réponse kozala te to muto e boko boya ou ben na place à ronsa yende ba kondima facilement nakanisi il y a toujours des problèmes entre les gens mais il faut savoir qu'on s'assumer ce qui ndeko bopona qui est asali musala te bo permettre kaka sala musala bo juger par rapport ya misala na ye nakanisi wana nde ezali pa ya démocratie ezali bongo mais autre babiloko mususu soki bazongeli est-ce que bango nyonso to pe ba tomber d'accord nakanisi que eko poser susu ba problème parce que ti lelo yo véritable problème oyo ba boyeli to ba lingeli ye eyebani te et donc nakanisi na stade oyo il faut ba réfléchir deux fois bo keko proposer l'ensemble assemblée adopter après qu'il pas le président de la République silence radio donc biloko nyo surtout ane za biloko oyo ezali ko sala ke ko laksa ke mboka ezali ko kende mwa malamu mingi te alors esengeli batu ba kanisa oyo ezali intérêt ya peuple moni likambo ndeko ronsa na moni ba parti politique ba koti na kati ndieza problème na bango or eza problème ya parti politique te ezali problème ya ba confession religieuse basi ba bimisi mutu na bango et que ba permettre ya sala musala ba parti politique comme le la défi ce qui a sali biso to kotala non eza likambo wana te po ye azane ka mutu le yo zolo ba bongo ye so ka sali biso to kotala donc yo kanisi ke batu bazo sepela na opozo lo ba bongo po ye asali eloko moko te soki bolobi compétence ya mutu l'égard il est compétent mutu moko te oyo na Congo akoki koboya compétence na ye soki bolobi makambu oyo ezali ya normal batu nyonso to baza unanime que non l'égard il est compétent il a les épaules pour supporter la charge de ça mais toke na makambu oyo assez subjectif oyo ezali kaka pona ko créer ba séparation entre batu na kanisi ezali likambu ya esengo te donc pona ngai message ezali se moko ndeko basijija mutu papo ya misala soki ngai nazali mutu o jugenga te po moninga na lati veste to na lati chemise mais jugenga parce que nazali mutu o nakoki ko répondre na besoin ya makambu o zali kolugwa parole de même morale toujours ndeko papi tozali ko banza toujours que tozoko continuer masolo na bino tozali kolanda mwana mboka papi mbongo azali ko beta ko yanola na mituno ke bino pe tozali ko mituna to mona ki mwana mboka Nemi Mouliania azalaki moko ya directeur de cabinet ya président sortant président Joseph Kabila akende ko rendre ndeko Vital Kamerhe visite na prison centrale ya Makala ezali pona ko luka lolenge ni ya ko sala susu dialogue te ou bazali ko kelo ko musuna kati wana ndeko ndeko na ngai ko rendre mutu visite na ndeko no ya pasi na prison est-ce que c'est un problème nakanisi nga nazali mutu na sembela en église ya la borne biso tokendaka ko rendre batu visite na nesika ya pasi na hôpital to na prison ezalaka normal et donc bokoki kopekisa mutu te akende kotala ndeko azali na pasi to se comporter te ke to komi benemi po tozali ko s'opposer ngaku na sepelaka na ba serimo na mona acte moko entre Jean-Pierre Mbemba na Joseph Kabila ke ko rendre Jean-Pierre Mbemba visite na ndako ne ba vandi bazo solola attaque bazaki opposé politiquement et donc ndeko nemi so ke ko tala ndeko Vital Kamerhe ezali parce que muninga za nesika ya pasi et puis appel o ngai nazali ko boaka ezali koyeba que
to politiser mingi te makambu ya Vital Kamerhe kaka soki bakangi te po aza politicien bakangi po soi-disant que azalaki mutu oyo a détournaki encore plus que ba lien wana ya détournement eza nano établi clairement te na opinion générale ya ba congolais pour na koyeba que Vital Kamerhe a détournaki po na likambu yango ndeko Jamal alobi ngai munazwaki mbongo yo pesaki mbongo pa Kamerhe na pesaki mbongo pa Kamerhe te mais na salaki misala pe bo pesa nga tangu na ke ko sala misala et donc makambu yango to soki to komi ko zongo mingi na angle politique eza makambu ya pasi ndeko Kamerhe azali mutu oyo azalaka bien na batu asolola na batu donc soki lelo Félix Tshisekedi amoni ki fa ki kotala ndeko Kamerhe na kati ya prison po azaki dir cab na est-ce que c'est un problème? Donc to kota na ba débat wana te po ezali ko kitsa biso vraiment na niveau ya moi c'est mingi po ba ke kotala ye abesho la kendaki kotala ye na moni ba lobby ba commenter de différentes façons mais nemi ake kotala ye donc lobby pe kabundu to nani mutala muko komo nani Martin Fayulu so Martin Fayulu kutu ya zalaki ya ndemela kenda kotala déjà Kamerhe mandakala donc ils ont un problème te ya kokomisa ngo problème ya discussion belé mais ndeko papi to kato li solo te tant mozali ko loba kende ko Kamerhe na prison wana makambo aussi te ndeko Jamal nde bazwa ki bambongo to mais ndeko Kamerhe na kuzaki ko sala azali ko sala nini ti siko parce que yo zali moko pe oyibi mibeko ya mboka Congo mais tant mozo mona ke moto yo na procès mo bazalaki innocent mais ba retenir ye na prison bato basalaki makambo wana bazali libando zali ko tala yango na miso ya oyebi zali ko banza bon nazali ko banza que esika politique ekotaka droit ekimaka yango na kosenga mingi na bazuzi baloba droit na kanisi procès na ya en appel ekoleka les 7 na kanisi cette fois-ci au moins bosala biso plaisir to beta lisolo ya état de droit te na niveau ya nani ya lisolo kaka mais to meka ko concrétiser yango po omoni ndenge ezana na tunyo ba question eza simple ndeko Kamerhe ayibi mbongo non parce que ba pesa mbongo te aucun acte ozo ko lakisa ke Kamerhe azwaki $1 ya pato lukwanga na lobaka maître papi même moral o ayibi $1 à peuple congolais même moral makale yambaye oyibi $2 ya peuple congolais même moral makale landaye mais kasi soki lien wana oya komona ke mutu ayibi mbongo ezali komona na te donc ezali likambu oyo tokoki kotala yango na ndenge ya malamu mpona koloba ke attention il faut faire très attention par rapport ya procès wana po ndeko Kamerhe mutu azwaki mbongo ndeko Jamal azwi mbongo azosala misala abalakisi kutu na TV bandako ekomi kopola mpona misala ezosalema lisusu te banda bakanga ye eza makambo moko ya malamu est-ce que peuple congolais biso tozo kozela komona place mbongo ebimi omoni cause mususu na besoin ba cause ebele ya dépréciation ya franc congolais ezali na kati ya oyo babengaka réserve ya banque centrale ba ponctionner ki ba devise pe na kati yango nde tokoki kochango pe parmi ba cause oyo ezako sala que dollar eza ekita toujours congolais et franc congolais kita toujours ezali pe ponction au basalaki na kati ya banque centrale kozwa ba devise pour ne pas affecter yango na makambo 100 jours à chef de l'état et donc eza makambo oyo ba benga yango mal gouvernance na mboka mususu donc ezali pe parmi ba problème oyo ezali kolakisa que il y a quand même moins mal gouvernance na niveau ya kati ya mboka et donc bangonyo surtout wana ba meka ko changer ba sala ke mboka ezala un peu plus respectueux il y a ba texte na ba mibeko na ko bimisa mbongo à l'état ezala na niveau au total elaki te na makambu ya Jamal et donc na kati wana na kanisi ndeko Kamerhe aza mwana mboka soki ayibaki bokangi soki ayibi te boyoka soni te bobimisi ye asali pe makambu ne mususu azali ne mwana mboka. Merci mingi na ba analyse ya yo ndeko papi ozali ko bimisa maye oyo maele na yo ezali ko pousser yo ko talisa na ba imboka partout bazwami ya koyeba ke Congo ezaka mboka moko tozalaka na yango biso na bino ata bozali libanda bozana droit ya koyeba ke masoma ko leka na mboka Congo wana ezalaki mwana mboka papi moko ya ba analyste ya mboka Congo pe moko ya ba analyste politique wazoye engagement ya kobunda pona intérêt ya Congo ndeko soki
peuple congolais dans partout où a jamais eu qu'on retenir ni na masolo ou de bêtises na pourquoi elle a 3 sujets tout mais quoi aborder. Non, to changer gouvernance na kati ya mboka na biso. Il faut que ba gouvernant ba yoka biso ba gouverner pour na que ba franc congolais na biso comme ba papier té. Bakoka na moyen ni ndeko c'est zali maloba ozo kende na suka bakoka na moyen ni bakoka biso à travers la politique au bazali ko tcha en nani na tanga il comme politique monétaire. Politique monétaire eza eloko instrument moko ya makasi o esoutenaka monnaie ya mboka ebongi ekoma ya malamu mpona mboka na biso même si ya ba choc mais bato oyo mayele ba prévoyaka ba anticipaka tokoki kosibir kaka te mais il faut qu'on anticiper pour que Congo na biso ezala mboka oyo ba mayele ezali ko anticiper ba événement tozalaka bato oyo basibisaka te et donc na pona monnaie na biso na dépréciation na yango il faut que politique ya mboka na biso échanger na lobi mal gouvernance ezali momoko ezali koya mais bon voilà ezali yango nde sali ke to koma na situation oyo po impact ya ba pays mususu pe ezali nani ezali atténuation ezali par rapport ya ba covid activité économique esalemi malamu te mais atténuation ezali mais plan atténuation ya mboka na biso même si balansaki yango ya chef de l'état bato nan ba s'approprier nango te po biso ko ba scientifique to tangi yango kutu te po eza mise en disposition na biso te to luki yango na internet to luki yango pe to moni yango te po na ko luka ko ça moi idée par rapport à mesures d'atténuation impact à Covid-19 hein la Covid-19 faisait le moment que ezali ko sala passer et donc na deuxième sujet na biso na makambo tolobeli pour na makambo ezali koleka na province au moins comme la province est belé ozo na ba problème boye mais to batela mibeko nde batela ka mboka soki mibeko ekomi kozala ko soki esika politique ekoti mibeko kimaka mais tozala bato oyo esika politique ezali ekutani na mibeko politique ajuster par rapport ya mibeko yango nde tokotombola mboka na biso pour na troisième sujet pour na visite ya bandeko oyo eza nango fait Benin eza problème moko te bato bakoki kolobela ngo mingi pour lelo oyo bandeko bakendaki kotala nga pe nakenda kotala mais peut-être que nga na yebani te yango balobeli nga te mais nakenda kotala lokola individu aza na kati esika ya pasi basalaka esengo te soki moninga azali na pasi hein donc ndeko kamera aza na esika ya pasi asengi ba liberté provisoire bapesi ete or kokokima na eza nango ya kobanga te bakoki kotya pe na kati ya résidence surveillée basurveille ti procès na ye gosila na appel eza nango problème te omoni tomeka mpe koaméliorer bacondition incarcérale ya mboka na biso omoni makala ana eza esika oyo ya salite koleka eza esika moko ya mabe ya mapasi ya pasi pamba te mais esika moko oyo ezali ba condition eza réuni te na ba prison ya bamboka mususu même si mutu aza na prison mais okomona ye azali na banini ya malamu na yebiso so oke ya pavillon par exemple 6 na makala esika bato balalaka ezalaka te bato balalaka na nsima et donc eza ba condition oyo esengeli ko améliorer même si mutu aza na prison ezala te ke lokola bozo ko boma ye mais a se sentir que azali mutu ozo futa par rapport ya mabe oyo ya salaki yango wana na nyoso tu oyo to sukoloba ba mboka ba e bakolanda biso bakoki ko retenir que mabe et triomphaka te le mal ne triomphe pas le bien triomphe finit par triompher parole de même morale deuxièmement ezali que na mboka na biso mibeko efo ezali kolo ya ba politique yango nde kosala ke bayi politique babanga mibeko et puis mibeko ezongisa bayi politique na nzela po mboka na biso etelema likolo oya misatu ya koloba mingi ezali nde ba politique ya mboka na biso efo ezala pona intérêt ya peuple ce qui peuple zoko se retrouver na ba politique oyo tozali kosala yango nde ezali esengo politique ezalaka pona ko apporter solution na ba problème ezalaka te po yo se retrouver okoma na mbongo ebele ba population bazali pauvre soko tali degré ya pauvreté eza na mboka na biso na degré ya richesse na mboka na biso eza ndeko moko aloba na ngai tolongola phrase wana que nous sommes potentiellement riches pona nini parce que degré ya pauvreté ya mboka na biso eleki tokoki kondima te ke mboka oyo tonda ba minéraux bato bazali ko vivre lokola ba sous-homme
bato oyo baza sengeli bafutama ba compte ya l'état na devise mais ko futa bato na franc congolais to oyo échangeaka te ba perdre de pouvoir d'achat mais eloko moko te ezali ko imaginer pour bo changer bato pouvoir d'achat yango na mona bato ebele balobelaki makambo ya salaire oyo ezali na présidence de la république na kumisaki président de la république na c'est que oh non mais il faut continuer na sens wana pour que bato nyonso tout ezaka bato baza pembeni na yo te nde bazali kozwa salaire jardinier azozwa mwa soki 3 millions de francs congolais donc so pe ba $1,700 na ye ezala pe bato oyo bazali kosala lokola basoda aprometaki basoda par exemple $400 esengeli etikala maloba te ekokisama pe lokola pe biso bajeune oyo tozali koluka mosala tozali kobundabunda tozala ata na mwa place moko toyebi ke tokoki kozwa misala pe tosali mpo mboka na biso etelema na bosa na keloko moko te nasengaka na chef de l'état totonda na kolta na mboka Congo usine moko ya l'état mpona kosala makambo ya kolta eza te yango nasengi yo sala industrie na este ya mboka na biso guerre asymétrie oyo eza na mboka na biso ekosila mpo bajeune bakozwa misala bakozwa moyen ya kovivre epuis guerre ekosila esika développement oyo ezali soki pauvreté nde ezali kotinda bajeune ebele bakoka kokonta na bagroupes armés mais soki yo osali bausine industrie ya kosala ke coltan oyo ezala exploité industriellement et puis vendu et kozala esika bajeune bakozwa misala et puis okomona guerre oyo ebele tozali komona na este na mboka na biso ekosila mpo bajeune bakozwa misala parole de même morale toujours. Merci ndeko papi wana ezalaki masolo ya biso masolo yango ekomi na suka mais posa ya kokontinue masolo ezali vous continuez toujours à s'abonner, vous continuez toujours à faire confiance, vous continuez toujours à mettre ma solo ya mboka Congo pe na bato ya mayele o baibi ko sala analyse baibi ko solo la pe baibi ko bimisa mai o ko pesa lumière na population na bango to continuer toujours à s'abonner, surtout to continuer toujours à sala musala. Merci na grande équipe technique, merci na notre cordon, merci na vie nanga Francisco. Bisiko Zalivier Moussa les Okoba toujours. Merci de l'encouragement. Merci de la confiance. Tout continue toujours Kolanda. Bye et la prochaine.